Bonjour bonsoir balandion soit des choix de tu TV tuil sous na banda kuna binoka kabo mume sa na bilili merci beaucoup na ba oñyo se s'abonner sur des choix de Nar TV ce qui oppose abonner non té c'est pire mais simple et gratuit c'est-à-dire s'abonner sur des choix de Nar TV hôtel à Kaba émission na bi si j'ai un bi so papa mon quoi bengi papa o ya bengi na des de TV papa lebe des choix de Nar TV zoa pasola mpo tozoyoka yo ndenge ozopasola baverité lokola milangi voilt iidartv yoka sikoyo sujet eza nini papa oyo atindeli nga morceau ya émissio ya bachroniqese moko bazosala ba, ba émission sur youtube yoka natuni boye pa na biso na congo precisement kinshasa je madresse ofile de kinshasa bandeko na biso ya kinshasa oyo bazosala baemissio na youtube Et ça, la bartantine tante bah au de bah, émission YouTube, émission bah, moko, également. Bah, a bien comme une femme africaine, yuka. Une femme africaine, femme moko très respectueuse au monde. Mais bah, bah, congolaise, non, bon baby non, pardon. C'est bah, vérité. Ça, c'est notre communauté. N'attaquez non sujet si pour non, détails émission. cedire afungoli makolo na ye ma na no0 degr pare n0 degr 0 degr afungoli makolo ac0 degr azolakisa biloko aseyoutube ah! nyonso oookaka mpona nzala ya koluka mbongw eh! a youtube a youtube ango nazokamwayoutube ango eza na kombe yesu na nga bozela naoya obimisa bino baverité yabagambo ya youtube oyo bent naoyo oyebisa bino me nakokamwa

ae biso tokoli na bapapa na bamama lesi leka nga moboti nanga atiki koontrole ngana âge ya 20 as e atiki koontrole gae mpoaomana babarbari no tdire nayei kocomprndre mwa mokili moke na âge ya20 a mwanamobai ba oyo abasutuoloba te a sio bana basi oyo bazosala baemissio boye na batelevizio na ba youtube afungoli makolo neboya 10 degr azolakisa biloko ase etata na bango ba pe na kinshasa azotalango to mama na bango ba pe azotala bandeko niya mibali ni pe bazotalango ba e ah, ce malere yya ce malere papa lobi desha denard tv bino bozosala emission mpona kotombola mayele ya batu bozosala emission mpona kolongolapeuple de, de dieu dans le mal bozolonolapeuple de dieu dans le mal bomema batu dans le bien mai zanabamosusu baz kotire ba so kaka batu dans le mal Mais c'est ça nous on est là pour bah émission yoka kasi qu'on a fungoino en parenthèse moko rapidement pour vous comprendre na lobi boy maman surtout bande ko otoza na poto boy éviter bah émission boyo na banda kuna yaya tout vient de l'abondance des zier cacao musse zo minginde yoko sala o musse zo minginde yango pe banda ko coma pa yo c'est ça ba fi wona bazoko traduire bino be esprit moko mauvais bazoti de le ba envoûtement derrière des vidéos il y a les esprits qui peuvent venir derrière des vidéos les total en ba tv il y a les esprits qui se transmet par rapport à ce que vous regardez et à ce que vous écoutez à chaque fois c'est ça voilà nous on est là si on a comme que fiabo ya fungoli à 1000 degrés yona mobal no bovandi na nda mobali no azotala makolo ya mwasi mosusu se ya nzoto amwana mwasi mosusu mobali no na yo mama na mobali bovandi na ndako mobali na no azotalaka biloko ya se ya mwasi mosusu bozokosa bone mpe na baemissio boye kestion oyo nga na ingi nayebango wana sikoo natuni dme estio mama obimaki

soki elekisi ta na yango mpo basala mika te yango moko efionoki et ceque tu comprends ceque je veix dire standi nzoto ya mwana mwasi elemba lokola poso ya koba nzoto elemba lokola poso yakoba pe azayoka soni te olakisa biso osia ba makolo na yo oanvute biso deloin boza koanvute bana bato na bandako boza ko anvute mibali ya batu meis cest malere na bato yango bakenda olanda basi lokola baoyo vime mwasi aboye oke okay, pe olongoli bilamba yo naye pena bokoti mpe bosali betise e mibali yango balandaka bino ba, ba mibali oyo basi balingaka bango bali balinga te jamais eza basi oyo mibali balingaya bango te mwasi nzoto mabe jerepète fie o croniques oyo nzoto mabe nzoto efonoka nzoo efwatakana

ya yeah, yeah, bolongwa na bamissioyabogo bopesa bo bango sanctio ce aler bato babengi batindeniga bavideo na plus de 5 personne par tlone babengi e omoni aendalbzlamisoe esali mawa yango yeah, nzala mpona nini zala esali boyena banabasi ya kinshasa yango yeah, bolingi komona mibali ya bato te boke kozwa bakisikisi yango elonofungolela biso makolo na youtube Dein? doubi ba emission na bino a marque ona parce que biso tozana bana na nda cousne pas bien yomibale nomo bazolo ngwana na poto a w bazo kende kolanda bana basi parce que bazo séduire bango de de loin elles sont en train de séduire vos hommes de loin par rapport aux images aux bazotchi rabino na ba youtube c'est ça yaya ba mama bo fungola misu surtout basi a poto na lobby bo basi a poto na bendi bino matoi boevite mibali na mino na bajare ba emissio ya bongo eza bien te bana basi oya nde bakosala baemissio na ba ya ba ya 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 bango ya mitakala ya kofungola makolo yaye botikela bango moko batala ba emissio wana parseke ekokamwisanga mama oye outaki mosala fatige ozali na bezosololana mobali no bien oyei kokutaye azotala baemissio ya ay, bongo congolaise moko afungoli makolo eloo nao o afungoli makolo alakisi se no, na ye ya nzoto babendi camera ndla aozanga ndenge oexie yo afungoli makolo 1 degr nde azakonyonga azo kominyonga azwina mikro akotisi kuna na se naye ya kimwasi yay hey, yeah, yeah. kaka mpona mbongo kaka mpo na koyeba na kistare ya youtube ah! youtube oyo e mpona ni babikolo mosusu bazosala yango te toujours de congolais okokuta baemission ya bakongolais eza kaka oyo azofinga oyo oyo azofinga oyo oyo azofinga oyo boyebi bato yango toyoloba kofinga nakofinga nga nakamwak ovandi bozyoka kaka bato bazofinga na kobanda ntongo tibutu ovandi ozoyoka déser dite ya mafinga komo okotala emissio amwana mwasi azosala emissio atomboli makolo yaya naloba ya mikolo nyonso kotala bulumbu ya motu oyo yo oyebi te se lamvoutma bozozwa bamvoutma travers se ba vd traver se gere de video oyo bozotalaka ya mikolo nyonso ya bulumbu ya bato bulumbu ya mwasi oyo yo oyebi te mwasi wana afungolelo makolobo ba. yay bakisi bazokenda ozwa yango wana se lmvoutma

Niet mon colommon So ki deux personnes au balanda ngaboi c'est déjà important pour moi bana basi otuzulu ba micolonions so ce que bana basi ba komi prête à tout pour chercher l'argent tantine azo ça l'émission so lingomona vidéo na, na lo bela kené na facebook beta des chaus de panama facebook des chaus de panama na chelibino vidéo na bokendo na chango kuna naoko chango wate wa. buzoba ya kindoki

Mais ce sont les esprits qui se transmettent derrière la vidéo. Sans Ce sont les esprits maman ce sont les esprits qui se transmettent derrière la vidéo. Ces esprits-là, et puis qu'au Zouabana nous Et les mêmes esprits maman bandeko que ok libanda Pourquoi vous regardez des vidéos démoniaques? Papa n'a vu ça vite des choses pasola alerte bato bayeba makambo oyo me zosala bien te aya ndee naosala emission nalati chemise boye ndege navandi boye ekoki te bokotala nga te n ilf fungola makolo nazoye so croniqe oyo afungoli makolo bazwi nde camera bache e na eloko naye eyakimwasi eloko aza kominyonga lokola mochopi

Allez, qui ne que vous pensez ma colonne à télévision mutapoto ne sais pas chaîne pour mutapoto parler de la vie de Mbongo, je ne sais pas si Mbongo vous l'a combien. Mais tout de suite, je la vous donner la vérité à YouTube par rapport à ba Mbongo, ba vais vous le dire tout de suite. Bientôt, vous allez voir. Bana ne sais pas si vous avez vu Mbongo, pour vais vous le chroniquer. mpo akende kosalaka emissio na chaîne mobo akei kokɔtana kaluka akeje nzepa wapi bakenda ba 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 so na seko mafi kokende ozwa bakisi ya banganga ya bamandona bayebi se so kozasala emissio otombolaka makolo fungola makolo lakisa bango eloko na yo na se bango tu bakozala amvute bakozala aturer mpour suivre tes émission ma se grave Naza kwa le tibinoboke keba kolanda batu wana, bo evite ba twa e bo éviter ba emission ndengwana bo la bango ba tala ngo bango moko mama soyi mobal no tala kaba ba emission wana peki saye ko te na ba emission ya mark wana bazola tia Nidite nidité ya mutu la bible le défend bible les autres eh, comment dirais bible les autres peki saye lo kwa ndengwana est à défendu par la bible tu ne peux pas voir la nidité d'une in personne inconnu comme ça non la nidité es serte la nidité est secrete pour lhome me bazozwela yo bulumbu motu azwi si makolo afungoli mpe omona motu avandi azwi unre du temp ya kotala sia makolo ya motu yango bato mosus babela baner ki ba na kimoolo yango bato mosus baokoma bizengi na kimokolo pork ozwa vie ya kokende kotalaka bulumbu abasi bato mosus okomona baotala missio boyebaae

okomona ekobima okomona elongi nanga moko na eza wana nache deo wan eetala yaya afungoli makolo oyei pnaaoob avandeli a maoloamwana wai moo boy bzonataaz oinyona y mwna wasya oiyona ocoi baanwa azwina iro aisi na eoonyonsooyopenaisioupledeba ah. Ben, Michu a bien essayé beler na YouTube. Mais bon, longe ba a bas jare y a ben Michu yaya. C'est l'enfoutement. Il y a les esprits derrière ces jarres de vidéos. Je te jure, il y a les esprits qui se transmet derrière ces jarres de vidéos, de nudité. Ce qui oyéb a raté na ibisio oyéb ba Et ça lui m'a ouvert Na soni ba obi ya Béta c'était pour na ba konikés oyéb a. Bah konikés niyonsso oba zolo ba bêtise, bah oba zolo ba mafinga finger. Botika Rolanda bangos. ezala moins sanction moko bopesa bango mpo bacomprendre bachanze bafao ya kosalela émissio toboyi motu te mutu amutu asala baemissio nayim bachange faço ya kosala ba emissio baedike mas balobela basujet eza ebele basujet yakolamba modann abiema batéâtre ezali basala ba emissio yabien mai pourkua ozaya kolakisa biso eloko na yo ya ce Alors qu'est-ce qui est local? Il y a qui de babendi caméra. Zou, mais non. Azou, comment tourner le cola? Mucob, azou micro? Quotidien? Azou les mêmes micros? Tu es dans mon oiseau là bas? Car c'est un Ils vous envoient des esprits mauvais de loin. Derrière la vidéo, vous êtes envoûté quand vous suivez ces genre de de vidéos ou des émissions. Et ça la Ça c'est quelle émission? Il y a pas de YouTube. a un lobby.

Bonibouzoba buzoba na niveau bonibouzoba. boni buzoba boni buzoba buzuti le va tout, bon, tout, bon, tout en fout toi moi na cima ba vidéo mais ba toupé ba o c'est un enfant de dieu ne peut jamais mettre ses yeux à regarder ce genre de vidéos comme ça de vidéo des vidéos pornographiques non maman ya lo bi pose maman il faut yer batang papa yé opanzi makolobé qui t'a dit ça c'est l'impudicité wan isa c'est être empidique mwas oyo asalaka bongo oza jezabel ona eza milimo ya jezabel bazopesa so bino a travers les videos sans que boyeba soki yo oyebi te mama bawano abasiso si baotalaka biloko ya ndeng wana se quele éducation no onela se quele education di mwa c'est hoecet horible alobi soki mobali aye ozwi ye na mbetu omoni y ata boswanaki ozwiye obaloli obaloli afungoli makoloa kameramen mpe yazoba acieikaka kamera na sia makolo ya mama wana bazolakisa eloko ya wa mama wana ndenge aza konyonga aza konyonga ah! tokomi wapi tokomi wapi yaya soki ezalaki kozwa libali eza mpona kobalola ya mbetu ma yebasi msu babala te me nga nakoyebisa baoyo babalolaanayolobyoabmobalin aobaooi ndenge lobaay babalaka bango te baza bandumba biso tolingikaabasi na biso bayebi eoot tooabango na ndao binoya obalola oza banduba boaoynna a nzeaobioasaeiyobi negesiiotkali abongo ndumba ya libela sesa

bacroniques oyo bayei koluka vi na youtube yaa ya ba emission ya e eza ebele ya kosala botika kosala baemissio aboye eza bien te bozodetruire bafoye ya bato bozobebisa vi ya bana batu baminere baza na bandaku ntango baotala baemissionbino boosala eza bien te bozodetruire génération congolaise bozodetruire bavie ya baminare oyo bazokola sik oyo eza mabe baemission yaboye papa alobi desho denar tv zwa pasola

Abonnez-vous sur des choses de TV. Pour que vous les partager l'émission, dimanche, vous avez une émission à 19h juste sur des choses de TV. Et que vous allez bien participer à la réflexion. Et participer réflexion. Et vous humble serviteur, l'homme de bonne foi, qui sommes au Koutanina émission. Et vous, émission, -à vous émission. merci.